Aleki bango, César aleki bango, eh, aleki bango. Mama azango makambo, aleki bango. Bobengi yanga César nanga, aleki bango. De la grande fourmi, tomona o lilia mongo babunzi kuna na fonde monde panzani mabe mabe. Likamana kelomana wa babengaka wa babi kelobana, babomani, omoni babomani likolo ya mbongo. Papa Elite Matamable, merci mpo olingaka kozwa nga tokende na yo France. Place nyonso akende, papa Richard alobi akotia nga na ekole ya badanse, akotangisa nga ntina okola mpe nazala danseuse ya makasi. Nyamo katapila oye, Kenya malozenge, Kenya malozenge, Kenya manase. Toyebi Lili ya Mongo. Lili ya Mongo akóma na Fonde Mbonda, me tomoni Lili ya Mongo na nzela azotambola, bi bauti obunda na Fonde Mbonda. Hey! Fonde Mbonda aza mongo te, me baye alingaka koyeba monoko ya mboka na biso, me mama alakisaka ye biloko moko oyo asafre. Sikoyo Fonde na miziki na ye ekotaka bambetulu. Mais Lili ya Mongo, avant ke tokende, ma nga alingaka émission to bandango na show, parce que Lili ya Mongo azalaka moto ya show. Kecha tabo tato tobengi. Sim, obrigado. Page boa. Sim. Então nga alingaka nyonso to bandango na Mobali ayei te, mobali asi akufa. Nabokolaka bana oyo sa mobali na miziki. Alors nakolinga te nakendaka bavoyage ya sa mbongo. Nauti voyage ya Wambu, bapesi nga 5000. Fonde, ela fazer mal coisa em frente da minha presença. Fonde mandou Chica para fazer descer mamá, assim implorou mamá para se voltar. Mpona bango lelelele, mpona kote mosilano lelelele, tokabwani na ye mosilano lelelele. Donc songa nazobina, bango balongola ngai, nabina na moto asuka. Ngai na so nabinaka moto ya liboso, mpo ngai nayebi mbonda, nayebi bonyama. Basali na bango babina. Yo oyebi bonyoma be? Nayebi. Mais Fonde Mbonda, tomonaki na Rafia te, pwani? Ngai nde naya boye, nayebaka ekolo na ye te. Eza ya bato ebele bakumisa, babike te aza mojombo, me alingi akoma mongo na nko. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence qui tourne les têtes. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence qui tourne les têtes. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, le réseau le plus fiable. Montrez à intime. La vie change avec Gémidor. Gémidor est là pour nous communiquer. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Gémidor. Oh. L'initiateur, c'était Yontinga. Akanga Masolo. Gémidor. La chaîne par excellence. Gémidor. Mbote bandeko balandi baye bapesa confiance epai ya La Rose Carte Pilar, le bulldozer de la presse, na émission na bino oyo bolingaka mingi. Babi émission ezaka moko oyo ezopesa actualité na kati ya mboka, monde entier, hein? Surtout, n'hésitez pas de vous abonner sur notre chaîne babi Gemilove TV, chaîne yaka moko oyo ezopesa makambo na ndenge ya Angola, ndenge ya monde entier. Carte Pilar azali lelo oyo moko te na plateau. Et sans oublier à mon boss Deyo Nzinga en direct Suisse. Babi papa kaka ye nde osalaka makambo oyo. Papa kaka yo nde osalaka makambo oyo. En tout cas, merci à nos papas et merci encore à mon réalisateur. Aïe aïe aïe, Ngiamao, toujours toza wana, makambo makambo toujours chez yo. Et pourquoi pas babi mpo mona carte pila ebwakama makasi boye, eh? Abwakamaka boye ndenge abwakami boye, place yango ezalaka moko, eh? Epa Chanel, chez Chanel Ngoma na Palanka. Babi kohésiter na yo te, Ngonda. Babi epa Chanel Ngonda, kohésiter na yo te, koluka na yo te, yaka kaka na Palanka, na wenza Palanka. Otuni na oluka epa Shasha, bamema yo makambo touche yo. Lelo na nga moko te na plateau, naza na collègue na nga, ma consœur. Babi Porta, babi toza wana na ah, toujours toza wana Porta. Donc toza wana lelo, tomeka na toteta nzika. Lelo pena fo topete kaka mpo Mimonga alobi awa eza makambo ya opete. Nayebisa yo, nayebisa omona association oyo tobanda kotambola na biso kaka, tolekaleka, totala Lili ya Mongo azokende, azotomboka. Tala, botaka nde tozweli ye. Lili ya Mongo azotomboka na bebe Kesa. Nga na bi makambo biso na Jemilove elekaka boye te. Mama Isabelle Madimba alingaka makambo eleka boye te. Mama Isabelle Madimba bi te, carte pila boleka boye te. Ale, bokota na kati ya espace, bosala makambo. Tokota, Mama Isabelle Madimba apesi biso espace ya kitoko. Babi bosalaka moko na kati ya Palanka. Mama Isabelle Madimba babi bosilencie. Nga na babenge héros dans l'ombre, mwana mwasi me basalaka ne makambo, me makambo yango emonanaka, bayebaka te ezalaka ye to ezalaka ye te. Merci ya Mama Isabelle Madimba. En tout cas, makambo touche yo, tomeka kopanza nteka. Lili ya Mongo ayebisa biso na ye na bebe Keta. Biso nyonso mona te toyebi bebe Keta azalaka mokie, mwana totikaka moke, nsima koli toyebi Lili ya Mongo. Lili ya Mongo akóma na Fonde Mbonda, me tomoni Lili ya Mongo na nzela azotambola, bi bauti obunda na Fonde Mbonda. Hey! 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 Nayebi te soki Porta oza na quelque chose ya kobakisa wana mpona Lili ya Mongo. Obakisa nga mpe kuna oleka boye or toleka, tomoni eti Mimi Mongo namoniki azolelalela bakande ekoti ye makasi kabesi, ekomi bekent, ekomi na bekent. Alobi e Porta, yo motu soki okoti ndako porte eza te, solution ezwamaka te. Yaka mpenza obongiselanga porte oyo tokota na bifonde. Lisusu azosala yo nini? Alobi nga na travaillaka makasi, nabinaka kutu, nazwa mwana na nga, na sacrifia ye na jeunesse na ye nyonso mpenza, eza kaka musique, mais nao se retrouve te. Abi lelo ebeba, eyinda kaka nde kaka. Héritier alobi akobomba Debora te, akolakisa ye pa Faci Beton. Eyinda mpenza lelo. Alobi Mimi Mongo, alobi lelo abimisa vérité. Toyeba vérité nini oyo Mimi Mongo aobimisa, oyo akobimisa mpenza toyebi te. Secret ya bango ya groupe, biso mpe toyebi te. Kaka lelo na la baron nde tozodécouvrir mpena basecret esika ewuti. Lelo eza eyinda kaka lelo, biso mpe toya bato oyindisaka kaka la baron zwa. Bino boteni biso rigueur te, mpo lelo ezaka likambo ya koloba. Mbote Lilia Mongo. Mbote mwana oyo nalingaka mingi, Caterpillar, mwana oyo ya journaliste oyo nga alingaka mingi, Caterpillar, quatre chambre salon mopanzi. Nazomona mpe moto ayi mopanzi wana, portant oyo soki eza te bato bakolala te. Vraiment. Mais Lili ya Mongo, avant ke tokende, ma nga alingaka émission to bandango na show, parce que Lili ya Mongo azalaka moto ya show. Kecha tabo tato tobengi. Sim, obrigado. Page boa. Sim. Então nga alingaka nyonso to bandango nao na show. Lili ya Mongo, avant ke tokota, otetela biso nteka. Bato bayebi Lili ya Mongo baocomprendre te. Lili ya Mongo azalaka kimia boye te, ozalaki deya, oza deya likolo likolo. En tout cas, toyoka mwa babiloko wana Lili ya Mongo, mpo tomoni ya boza na basystème arafia seke makambo sheyo. Yokelaki lomeke ekiso haibokolo papa bango ilongo loluma ilongo nsolo twaye hone jenge talotake esingeli koyesakana soda londokilaka soda londokilaka moseka yoka soda londokilaka ye moseka yoka soda londokilaka esimbeli koyesakana yosanga koyetume koyokande koyinyokande. Bazosenga loketo, basengi loketo. Mosika na bango mokonzi abeya lezo ekunde koyakande koine isabela nango koyete koyete obenganga pote mopanzi katapila isabela na sambo kosambo koyokande koyokande. En tout cas, merci, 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 mesdames et messieurs. On peut donner bandako en tout cas, applaudissez, applaudissez un peu pour la Lili ya Mongo, babi makambo ezalaka moko. Babi po oyeba biloko bien te que faut la vraie mango. Mais Lili ya Mongo oyebisa biso agitation eza nango lelo eza nini? Fonde Mbonda asali yo nini? Biso omoni yo na Fonde Mbonda bozalaki na Fonde Bebe Kesa s'il vous plaît. Bozalaki na Fonde Mbonda ekite mata ekite mata mais lelo de ma grande folie tomona o Lili ya Mongo babunzi kuna na Fonde Mbonda epanzani mabe mabe likambo yango eza. Kelomana, kelomana wa babengaka wa babi kelobana babomani. Omoni babomani likolo ya mbongo ndoki gentil. Alors caterpillar donc bosala moko te basala mosala sali futi. Vraiment. Oya lokola neti te osombi kwanga pamba ezangi eloko ya kolia. Tosalaka makambo tozalaka meme morale na tata. Topesa ye makambo tosala nzembo ya papi matalatala. Bamisia bayaka te biso nde toyaka. Toyaka fonde babula ye kozwa nga bilili mongo na populaire yaka yaya fonde atikali ye moko. Toyosala nzembo ya papi matalatala. Mwa nungunungu likambo ya faranga fonde aki akotela yango studio. Azwi kaminion, kaminion yango mpe ya ba chinois ampani biloko yango ekufa ate. Kaka eloko esi ekufa boye ekomema biso molai te, tokati singa. Toye kosenga te Lili Mongo nyanga ezobeta ezosenga yo oyemba na nzembo oyo. Na Chanel Ngonda oyo mokonzi abelesa na kati ya Palanka, mwasi oyo angengisaka basi ya sango nyonso na kati ya Palanka oyo abesinaka bango bakoma kitoko, apesi nga conseil abi yaya zala kaka wana po éclairage na yo na makambo wana ekokende bien. Mais namoni makambo yango nde tokumbeli, en tout cas caterpillar mosala ezanga lifuti nakokoka lisusu te. Yango mona ayisaki porta makambo oyo bino bolukelaki ngai nazozwa yango lifuti te, esengeli nazonga na monoko ya mboka na nga. Siko me ye mpe kasi Fonde Mbonda mpe azalaka moto ya mboka na bino, me nalingaka nayeba yo tomonaka yo mingimingi na Rafia, me Fonde Mbonda tomonaka ye na Rafia te pwani? Ngai nde naya boye nayebaka ekolo na ye te. Eza ya bato ebele bakumisa babike te aza mojombo me alingi akoma mongo na nko. Eyo lokola mabelisi bokulaka ayebisaka biso bikolo nyonso oyo bayei na kati ya mbonda okoki koyeba monoko ya mboka koleka kolo ekolo te. Eloko elakisaka biso identité. Identité yango tosengaka yo ya mosolo na yo, me tala mpe baninga oyo bakosala no mosala esika moko. Yo kozwa TV ke memi yango na mbonda ekosimba te. Donc eloko bobomani lelo na Fonde Mbonda eza likambo ya likambo etali ya Franka. Likambo ya mwasi na mobali oyo babomani, oyo baweli konini oyo baweli falanga ye, oyo alilombe ye, oyo bakoza mango ye, omoni lelo oye osuki na nzela oyo oprofitaka na oyo oyo ozwaka deja ekomi lelo oye okomi na suka oye pembe pembe ikini ya lolango pembe ezwa likwame deta na mokili po okoma mwana isherie lenga lenga motema ekomi koshante na mawa mpo na sheri motema na nga bokilo akende bato yaka sheri motema mama nalelaka ya lokola ebende ya moto Isabele ye lokola ebende ya moto Madimba ye koye. Vraiment, merci, merci Lili Amongo, merci. Donc toujours tozo continuer na émission na biso ya bi lelo eza kaka ya koyinda. Lilia Mbongo alobi makambo eza ebele ya koloba, mais lelo temake moto eza makasi nano makambo yango mpanzi wana kuna na Fonde Mbonda. Fonde Mbonda pesa mbongo bato ya Lili ya Mongo. Bebe Ketchup abe aza maloba moko atindela Fonde Mbonda. En tout cas botenir na bino biso rigueur te. Ba Jemilove TV toyeka ko travailler. Donc toyeka ko travailler, tosaka mosala na biso. Bokende te ke o quartier pila na porta baye wana babebisi bazongisi bakendaki boye te. Boyebi ke quartier pila azali mbeli mbeli. En tout cas droit de réponse oyo mpe azala mposa réponse ayo répondre. Problème eza te, plateau eza libre. Bebe Ketsa, maloba nini okoloba mpona papa Fonde Mbonda? Fonde Mbonda aza mongo te, mais baye alingaka koyeba monoko ya mboka na biso, mais mama alakisaka ye biloko moko oyo asafre. Sikoyo Fonde na miziki na ye ekotaka bambetulu, ekota mpe mbala na ngai asimbi touche boye eza sasi te. Babiso miziki ya mbonda na biso ezalaka mbala na ngai asimbi touche te, ekota mpe bambetulu wana ye abetaka te. Fonde Mbonda azalaka kaka porteur na biso. Fonde Mbonda asalaka mpo na eloko na ngai aza te. Eloko mama aleki bango na koyemba ndenge akotinda Karashika akitisa sisia mama na podium, akoki kosala eloko te seke akitisi mama na miso ya bato. Mama aza mokolo na bango. Sikoyo Fonde fo apesa maloba pa mama. Mama ayebisaka bango ye aleki na bango na sentiment na mbonda. Sikoyo bango bayebi kobeta mbota, babeta triplique. Ngai songa nazobina bango balongola ngai nabina na moto asuka. Ngai na so nabinaka moto ya liboso mpo ngai nayebi mbonda, nayebi bonyama. Basali na bango babina. Yo oyebi bonyoma be? Nayebi. Est-ce que okobina otuna bonyoma vake to continue nyonso tu bonyoma nani? Kenya malosenge bulaka te kenya mo ba mama chochola ye banyama losenge kenya ma kenya mo kenya mo kenya mo katapila ye kenya malosenge kenya malosenge kenya manase ye kenya ma banya ba mango kenya mo chochola ye kenya ma kenya na banya maliboso. En tout cas, au top, au top, au top, au top, au top. Makambo yango mama Isabelle Madimba alingaka. En tout cas, makambo mama Isabelle Madimba esa vota yango. Siko nalobi Bebe Ketsa, tosola nanu biso mibale. Siko ti okoma kobina, est-ce que tangaka nani? Natangaka. Oza na classe ni? Tala o caméra. Deuxième. Deuxième primaire. Si. Oza na âge ni? 10 ans. Oza na 10 ans, oza na deuxième primaire, donc c'est que oza dernier mois retard à classe alors. Si. Sikoyo, non, pas de falar em portugais. Moi portugais na lingala, pourtant msu lingala ezo bandeko bo comprendre parce que moi na biso lingala abotama ne na Congo te. Obotama na Congo? Oyebi Congo? Donc ayebi Congo te, abotama na Congo te, abotama na Angola. Mais luketo bozo ba bongala eza nde ya makila. Ya makila donc ya bango babotamaka nango luketo wana. Po nde tungaka tata na bandi boye kara kara ya ye na kokoka te. Na kilo na sala yango. En tout cas bo comprendre. Siko yebisa biso nini oyo ya mabe papa Fonde Mbonda asali bino na portugais. Loba na portugais parce que ozala un peu à l'aise. Portugais na lingala za pe na l'aise. Loba nyonso tu oyo papa Fonde Mbonda asali bino, asali yo, asali na mama. Fonde ala fazer mal coisa em frente da minha presença. Fonde mandou Karashika para fazer descer mamá, assim implorou mamá para se voltar. Agora mamá não queria se voltar com Fonde. Começa a olhar aí, não. Batu, nenga bazo sa mamá bazonga na Fonde, bazala bien, basala dio. Siko mama boyaki na ye bazongani, siko baye kobeta. Siko Fonde atindi Karashika akitisa mama na podium. Ba eloko epesi okanda mpena mpo ya répondre Fonde yango wana. Donc ndenge akitisi, batindi mama, batindi bakitisa mama bino na podium. Donc fallait pas. Mama Fani Adada azalaki témoin, mwasi ya babule motema babule mbonda. Donc bango bazalaki témoin, omona nde bakiti mama na podium. Sikoyo papa Fonde Mbonda, nini oyo, nini okoloba na ye ndenge akiti mama ya bino na podium? Papa, parce que papa Fonde Mbonda mpe azalaka mongala ti. Acabou se dividiu no meio porque Ana fazia ciúme da Malili comanda dançar comigo. Makaka diaka, makaka diaka. Donc papa Fonde Mbonda asalaka ozuwa, asalaka mpe mama zuwa. Ah. Na en tout cas bocomprendre mpo makambo ndenge ezokendele, fait dire, je sais pas. Sikoyo asalaka ozuwa mpona nini? Obinaka koleka ye to ndeni? Nabina koleka badanseuse na bango. Olobi? Nabina koleka badanseuse na bango mpo nakimisa badanseuse. Ah te, tala caméra, tala caméra, pardon, nafukama moke. Loba nanu, osalaka nini? Nabinaka koleka bango, nakimisaka badanseuse yango. Ye ya mokolo bango balinga nga nabina te, so nabini nasisa mbongo nyonso ya podium. Donc bisika rando ekoti yango oyo. Ketia, yo olongwe mpona mama na yo mpe alongwe to yo problème ya mama na yo, yo pokoti yango to yango ozofonde makambo mpona oyebisa kofonde, eh, Ketia? En tout cas nga mpe nalongwe. Oh, donc yo mouvement komaki na mama na yo, mama alongwe, Ketia mpe alobi alongwe na ye. Fonde ya solo. Biso nyonso tokoka Fonde. Fonde akoka mama te, so babeti rando eutaka senta. Sikoyo ayaka kosenga pardon, bazonga. Sikoyo ngai antuka mpena ngai nalongwe na orchestre na bango. Baorchestre na bango babina bambetulu mbetulu, ngai nayebi yango kobina te. Fonde, ozoyoka, eh? Mwana alobi alongwe na mama na ye. Donc mikolo ekomi makambo ya royaume. Soki mama alongwe, mwana mpe asali nini? Akei na ye. Mwana mpe ase décide, akei na ye. Fonde, eza solution mpo na Mimi Mongo na Kecha mpenza. Toza direct na Lwanda, donc makambo ebebi awa, donc esenga kutu mutu pasi. Bebe Kecha, sikoyo nani nazonga no mwa moke nsima. Mpo na nini na ta oyo Héritier Watanabe ayaka, yo boyaka koke Kongo? Mpo nazalaki na âge moke. Donc okendaka te mpo ozala na âge moke? Sikoyo nakokende ntango ya obengisanga. Donc ozozela abengisa yo? Nazela ye abengisanga mpo ye asaleli nga déjà badocument, babillets. Ah, donc aprometaki yo déjà ke fo abengisa yo. Donc na minute oyo, nini oyebisaka papa Héritier Watanabe bisika azali? Papa Héritier Watanabe, merci mpo olinga kozwa nga tokende na yo France. Place nyonso akende, papa Héritier alobi akotia nga na ekole ya badanse, akotangisa nga ntina okola mpe nazala danseuse ya makasi. Ah, donc papa Héritier Watanabe, en tout cas Héritier Watanabe, papa, promesse c'est une dette, de promesse ezalaka nyongo. Donc wapi bokutanaka na papa Héritier Watanabe? Na matanga Bijou Selemani. Ok, na matanga ya Bijou Selemani nde bokutana na papa Héritier Watanabe. Akutaka yo ozobina? Si, akutaki nga azobina, nazalaki na 8 ans. Oh. Donc ozalaki, donc so totali bien, banda papa, banda Bijou Selemani akufi ti lelo, déjà ba 2 ans et demi. Donc sikoyo na minute oyo okomi déjà na âge oyo okokende na papa Héritier alors? Nakomi na âge. Donc okomi na posa okende mpa papa Héritier Watanabe? Nake nakomi na posa. Donc yango oboyi na yo papa Fonde Mbonda, odécide okende. Est-ce makambo outi komona epa papa Fonde Mbonda, okomona yango epai ya papa Héritier Watanabe te? Nakomona kuna te mpo kuna nazala lese. Eh. Eloni yango ezoprouve ke yo ozala lese kuna? Nano okenda te. Mpo ngai déjà ayebisanga, ye aza sise po ayebisanga soki kuna ozala lese, makambo nyonso alese. Ah, Héritier Watanabe, Héritier Watanabe, en tout cas makambo oyo ndenge ezokende boye, nayebi te, toyebi te tokokende nango ndenge nini. Mwana lance déjà défi na ye, eza promesse oyo osalaki mwana. Donc jusque là mwana akomi prêt, nde tobaka na Angola já está pronta para você lhe levar. Aza déjà prête mpo oyo omema ye na Congo to mpe ozwa responsabilité na ye na ndenge oyo esengeli. Siko bebe Keta. Banda bwanzi osala mosala oyo na mama ya Obina, babénéfice no eza nini? Bénéfice na nga eza kolia na komela, kolia na komela, mama. Omelaka masanga? Te. Obengi makasi wendeni. Mai nakosunga mama. Ok, pardon, pardon, eloko oyo, en tout cas, mesdames et messieurs, s'il vous plaît, bisika toza na ndako, toza un peu concentré. Eloko oyo alobi yango comme loisir, mais esali nga bachair de poule, eza vraiment profond. Na age oyo, yebisanga donc, soki obinaka, ezalaka mpo na nini? Eza mpo nasunga mama na ngai na mosala na ye. En tout cas, papa Deo Nzinga, papa Deo Nzinga en direct Suisse, mon papa, nayebi ke biloko oyo elekaka yo te. Pablo King le grand déclarant na kati ya Luanda, Nico Kai, formateur de boss, baboss na ngai nyonso ya mboka, botela biso makambo oyo. Mutu baluka baboma makoka te, Pablo Kingi. Maxime yoka pe mungala. Ye nde mokolo mokonzi ya bamongo nyonso na mboka oyo. Erola Sokoko, bokulaka bino moko nde bomonaka mosika ale bomoyo na mboka Kisasa. Bino nde bokulaka, boyebi makambo ya mbonda oyo bamonaka, basalaka ti lelo, bondimaka bango te. Bayebi motu ayosala kosala na motu ayosala makambo so eza différent. Sika Lilia Mongo, s'il vous plaît, bébé Keta, pusala moke boye, tosola mwa moke na mama Lilia Mongo. Lelo tomoni yo bokabwani, parce que lelo ezalaki émission moko ya show mpo tokɔta vraiment na profond ya toyeba te kie Lilia Mongo et tout et tout. Lelo tomoni yo bokabwani na Fonde Mbonda. Donc na minute oyo, Lilia Mongo, oza libanda ya musique. Nini oyebisa baboss? Nini oyebisa population oyo elingaka Lilia Mongo? Basala nini? Nini oyo Lilia Mongo alingi? Parce que Lilia Mongo azo évolue na kati ya Angola. Nini oyo olingi basalela yo? Projet na yo eza nini ntango olongo epai ya Fonde Mbonda? Parce que esali mpasi koyoka mwana alobi da ke nasalaka mosala oyo mpo nasunga mama na nga. Ça fait mal au cœur. Bon, Caterpillar, makambo oyo eza makambo suka te. Donc soki lelo ekomi boye, seke ya lokola yo te ya mwana azoyoka te, seke azosala yango lisusu to ekomaka ntango suka mama asaka nini, alembaka. Donc makambo yango eyokendeke te, ezake te. Tosanganaki tosala eloko mbonda mboka, bapablo Kingi, bokulaka bana bamongo bamona balokola Sokoko, bana bamolo, bokulaka bachanel Ngonda, bacaterpillar, bino su bajournaliste ya solo na mbongo oyo, Belodi Lisasi, baportant, bino tu bomonaka te. Tosalaki eloko tozala bomoko, moto alingi koyoka te, ye azozwa biso neti atilisaka motu lokola nga Lilia Mongo. Nayembaka mbonda makasi na mboka oyo, tosalaka mbonda na mboka oyo, tokutaka bachinois mbonda, bazwaka miziki lokola léger, mais ntango ye aye azwi yango sérieux, epesi makambo. Tosali makambo nyonso, Toni Babula ye aye na makambo te, tosangana, tokozwa makambo ekozala bien. Mais namoni ke te, toza lokola so liboki ya kwanga, liboki ya mbisi ezangi kwanga. Yango moi nalobaki te, Caterpillar, portant, bozwa makambo oyo, Chanel Ngonda, bozwa yango ange, bokulaka lebo molo mosika oza na Congo, Jules Makala, Jojo Lwemba, mbongo mbonda yango oyo bino bolobaka te. Lili Mongo ye nde oyembaka mbonda ya solo, Amboso Bakash Congolaise, Maambushei baya mpe alati nyonso jambo etc. Donc mbonda oyo esali séparation. Parce que na minute oyo, Lilia Mongo, oza deya na place oyo oza oyokisa barépétition ou bien nano? Nga naza esika partout partout, nga mbonda ye ata ye Fonda yebi nga ayembaka ntina kikolo nde atikala kaka na otoka bana Lwanda, basa Kabelo, Dona Niki, Fani Adado, basa Sango, Igeti Nzele, boyebi ke nga ayembaka ntina bawenzi, Alice de Dubai ya bebe Kamila ya Clarisse Mabila, nayaka ntina wenze, bato tu bayebi limbongo etikala kaka na otoka. Donc naza mpe na wenza Palaka. Donc na minute oyo oza na posa bazolo place te, ke sas moko boye ela comme référence ya Lilia Mongo, bato bana oyo tata mosusu jour boye Lilia Mongo arépéta. Ka mpenza Caterpillar, naosenga mpenza na babokulaka nyonso balingaka limongo, na basi ya sango balingaka limongo. Tokozala mpe na Madimba, tokozala mpe kuna na Kimbangu. Donc makambo eza sheyu, esika bino bokotya Lili Mbongo arepetaka, ekosala nga mpe bien mpo boyokaka mpe nga, mpo tozosangana, tozoyeba identité te. Nakosalaka mosala te, nabetaka bandule, nalalaka libanda, natikaka bana nga libanda. Mobali ayei te, mobali asi akufa. Nabokolaka bana oyo sa mobali na miziki. Alors nakolinga te nakendaka bavoyage ya sa mbongo. Nauti voyage ya Wambu, bapesi nga 5000. Soki accident na nzela, vie ya bana oyo ebebi. Antuka bino moko babokulaka, botala makambo oyo. Bana bangala nyonso, Mbuza, Lokele, Topoke, Ngombe, Mongo, donc botala ka oyo Lili Mongo alingi, bolukela ngo esika ngai nabeta mbonda mboka. Mpo nango tosuki. Numéro ya telefone mpo bato bazala mposa contacter. En tout cas, bato nyonso balingaka Lili Mongo, nabetaka baanniversaire, nabetaka mariage, nabetaka matanga, ata séparation mpe nga mwana mongo nayaka. Alors numéro na ngai ya telefone oyo obengi alo alo, zwa nga 938 04 1659, 938 04 1659, numéro ya Lili Mongo yango wana. Ata séparation nayaka, bana mbonga nakoya. Civil Mbondo na kuka, tobosani te. Bosi bezi, toza nova fonde diakisi, bokulaka eseta Fally Pupa, bokulaka bona mongo iso mongo iso aiso bokia lokono afa pe 4. Tobosani te Enesi Yoka, bona mongo losilano lelelelo losilano lelelele bona bango lelelele bona apote losilano lelelele tokabwani na ye losilano lelelele atakila losilano lelelele bona miziki losilano lelelele ana boyi sangi sangi losilano lelelele Sauti kwanda ye losilano lelelele. Osilani na ye, otake na nyonga moto te, ye nde atika na mikumba na ngai makambo nyonso nasala. En tout cas, merci, merci, mesdames et messieurs. Merci, Maison Africa, Maison Africaine, Grâce Divine. Maison Africaine, Grâce Divine. Et pourquoi pas Myriam Coiffure. Myriam Coiffure, là je vois encore, hein, problème était Myriam, ah, Lilian Mongo, Lilian Mongo. Balobaka bonga nde naza boye, moto asimbi nga. Antuka Héritier Wata, moto ayembelaki yo, olobelaka bango, Wata aleki bango, oyebisaka bango soki aleki bango, olobelaka bango social aleki bango, oyebisaka bango social aleki bango na aleki bango na makambo, aleki bango social aleki bango, aleki bango, aleki bango. Mais Lilian Mongo mpo obimi te. Mama aleki bango, aleki bango social aleki bango, aleki bango mama azango makambo, aleki bango bobengelanga social nanga, aleki bango social. Luka ye nsima oye nabeta mbonda oye, lukelanga ye nsima oye oyo social na kati ya Lwanda, oyo social na kati ya Lwanda oyo bandeko social oyo aleki bango, oyo aleki bango. En tout cas, merci, merci. Merci Lilian Mongo. Merci Babi. Lelo elingaki eleka kaka boye parce que tobaki fo eleka kaka boye. Et merci encore Amieni Maneka, Amieni Maneka. Et pourquoi pas toujours mon papa, parce que tempo na biso ekomi presque, ekomi déjà na suka. Message olobelaka bango wata wata, olobelaka bango wataleki bango, oyebisa bango wataleki bango, olobelaka bango wataleki bango, oyebisa bango. Lilian Mongo tokoyamba. Na makambo. Oyamba yo ebele vraiment na makambo sosa eleki bango na makambo. En tout cas, oyo eza kaka lelo ezalaki avant goût, ezalaki avant goût, mesdames et messieurs, ezalaki avant goût. Tosola mo moke na Milia Mongo. Bino mo bomona comment même kutu ambiance ezali, donc niveau ya bato batondi na kati awa. Donc Lilia Mongo aza mpenza motu ya bato. Merci encore ya mon papa, mon boss Deo Nzinga Babi Boss, azaka moko depuis Suisse. Merci à mon boss, merci à ba Jemilove TV tout, eh, ba Jemilove TV nyonso tout. Tolingi bino ya trop, baabonné na biso nyonso tout. Merci, babisous ya trop. Et pourquoi pas bao baza mpe na mposa bas'abonner, bokoma baabonné na biso, bohésite na bino te. En tout cas, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Babi Makambo Sheyo. Et pourquoi pas mama social Babi Social aleki bango na mosolo mpe na makambo. Eh, mama social, mama social atalaka na mosusu abi nanga torse pila ya 50 000 eza ya sir. Merci déjà, mama social na 50 000. En tout cas, makambo yango touche yo. Pourquoi pas mama Isabelle Madimba? Mama, est ce que oyoki basango ya mama Isabelle Madimba te? Yango mpo espace eza no ya ye. Maman Isabelle Madimba, merci toujours, merci d'avoir l'espace et merci d'avoir code wana. En tout cas, il est déjà. Abonnez-vous massivement. Bambote na bato. Ya, napesi mbote na nga na Boximi Yoka depuis projet tout. Napesi mbote na nga na Carolina Edith na Carolina. Napesi mbote na nga na famille Mbui nyonso. Napesi mbote na nga na bapasteur na nga, pasteur Benjamin, pasteur Serge, pasteur Serge na Congo. Napesi bango nyonso mpenza mbote. Balobi papa Stani, bapharmacie ebele makasi. Napesi su mbote na nga babi na sous le zinga poto na poto. Napesi na Junior Madova Ata Sinku. Balobi ake Suisse na Genève, ake etala concert, donc ake mpona kaka na Ferre Gola. Napesi bango nyonso mpenza mbote tia. Napesi ebele oyo nyonso bagoshitanga, balanda yanga mingi na chaîne nanga YouTube Porta TV. Boyoka mpenza makambo ya bien. Lelo toyeli kaka Lili Mongo mpo ezalaki akosa leka mobe, tokutani na ye mpe surprise yango. Amoni kaka toza likolo makasi mpenza, mais l'ambiance eza makasi. Ah, babi mama sociale aza wana mpe omona mama sociale alati kitoko mpenza makasi kaka nde ji balobaka titi. Donc ko yoji papa, yoji papa ni babi, le calme est bon, hein, le calme est bon, le calme est bon, le calme est bon. Papa chéri alobi le calme est bon, mais mosenga mpe moloba papa chéri, le calme na yo wana et mais le calme est vraiment bon, hein. Babi Kosero, ça va? Oui, ça va. Ah oui, ça va. Ça va mpenza wana papa chéri. En tout cas, merci, merci la manière, c'est tout à fait sa confiance sur notre émission. Continuez de vous abonner, vous. Pourquoi pas, je salue encore toute famille Kassongo. Napesi bino bambote ebele, ma famille. Et pourquoi pas mon papa Kasongo, colonel Kasongo en direct Kinshasa. Et pourquoi pas mon papa docteur Mike Maïndu. Boza tellement ebele, mon pasteur et Trésor Panda. Et Poupée, qui encore? Boza tellement ebele, notanga banani. Notanga banani, boza tellement ebele. Mama ya bato ya Porta babi abota mama nde bosepelanga boye, eza grâce mpenza mama wana. Aïe, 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 aïe. Fika Lu ayebi, Janet Mbuya ayebi. Vraiment. Ana mpe Mbuya ayebi, mami Mbuya. En tout cas, merci encore à Feza Disto, Poupée Barbie, hein. Feza Disto, motema ya pilelo. Eh, Barbie, motema ya pilelo. Bolingo wana, esala 50 baliaka bilo moko. En tout cas, je vous aime bien. Et pourquoi pas? Ah, wana naseki mpo na nanga na kanda te, naseki mpo na kanda te. Ayayayayaya, babi moto azaka monga na biso bino bande bandela na biso bino wana mposo ozala kitoko, oyo na plante, oyo na perruque, oyo na suki ya kokanga, oyo obwakama na nini, oyo make-up. Babi mpesi ezaka moko na Palanka, na Winza Palanka, c'est Shana Ngonda, eh? Babi Shana Ngonda, babi Shana Ngonda aza motema ya quelqu'un, motema ya quelqu'un. En tout cas, moi je l'appelle toujours la patronne, eh, moi mosi azalaka na bambongo na ye, melia yango na bato. Continuez toujours de suivre notre émission. Bisous kuna. Et afande ya yambo, afande mutu de moi, Mulimba aza wana, mon réalisateur. En tout cas, afande ya yambo, yebi ke carte pila wabengo mikolo oyo nokwa baartiste. Et pourquoi pas Chaka Congo. Donc merci encore na programme na yo justement na parce que ekwelingaka sikoyo programme ya matanga ya mama Moyindo. Programme biso nyonso toyebi ke programme ezali kolala dimanche, kokunda lundi ya le 10. Tobengisi bacomédien nyonso tout, bajournaliste nyonso tout, réunion, tous les artistes. Oyo naza musicien, oyo naza comédien, oyo naza boye. En tout cas, tobengisi bino, baloya le 7, biso tout na 17 heures. Babi 7 7, eh? Vendredi ya le 7 na 7 7, vendredi ya le 7 7 7. En tout cas, biso tout tozala wana, tokutana na 17 heures. Esala bien mpona réunion spéciale, réunion oyo tokokanga makambo nyonso, to close nyonso esalama journée ya réunion wana. Merci, salut à vous. Toye kaka mpona koconfirme biso toujours na programme ya mwana na biso, ndeko na biso oyo atikaki biso, mwana ya mama Moyindo na nkombo ya Bedifa. Tolingaki toloba mpona réunion oyo eza vendredi le 7 à partir ya 16h30, oyo esika wapi baprésident ya bagroupe ya théâtre, baartiste comédien, bamécène, bandeko na biso ya presse, biso nyonso tozosala réunion ya suka vendredi le 7 à partir ya 16h30. Tokutani epai ya mama Moyindo kaka na terrain na biso wana, esika tokolelela mwana na biso. Biso nyonso tozala wana, ekozala eloko moko ya malamu. Eza esika kobunga te. Naza sûr, na nsima na nga tozomona Bank Bay, donc eza kaka na entrée balabala wana. Ndenge tokolanda yango, soki opusani moke, oke komona bar moko babengaka Maderan. À partir ya Maderan, soki opusani moke, eza na station ya courant. Sikoyo biso esika tokosala réunion mpe tokolela mwana eza na nsima ya station ya courant. Soki otuni église ya La Borne Angola, bakolakisa, eza kaka na terrain wana. Yango tolingaki toconfirme biso programme ya kokunda échange te dimanche le 9. Yango tokolala kaka wana na terrain wana, e le 10 yango tokokunda mwana na biso mpe ndeko na biso Bedifa, mwana ya mama Moyindo, na cimetière ya Benfica, toujours Angola, Luanda. Merci. Bacomédien nyonso, baartiste nyonso tout, boka te. En tout cas, merci, merci, bisous, à la prochaine. À la prochaine. Babi awa. Yoka, à la prochaine, hein? Awa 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 nyonso makambo. Mon pasteur Panda, je t'aime bien, Trésor Panda. Motema ya mama Bibi. Je vous aime. Nouvelle Alliance nyonso tout, bana Nouvelle Alliance nyonso, bapesi bino bambote. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Je m'y Oh, l'initiateur, c'était Yontinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence.